Jazz Kavulu soki ezalaki na Congo ndele akeluka Karine Mokonzi mbangu na ndenge nzembu oyo ya confinement epimi. Jazz Kavulu émission asalaki le 20 mai 2020 oyo balobelaki sur confinement mais oya nzembo ya Karine Mokonzi te. Jazz Kavulu balobelaki makambo miziki mais nayoki kombo ya Karine Mokonzi te. Nzoka Karine alobaki le 22 bakobimisa nzembo na bango sabwakaki. Mais Jazz Kavulu likambo nini Jazz Kavulu comment vivre susu na internet te to comment vivre na nini. Mbote ba papa ba mama bandeko, mbote barando na barandonete, mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, mbote ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote bana mike na ba bébé, mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko na kanisa Jazz Kavulu boyebi ndenga sala po kombo na ye emata na kati ya poto. Tochaki ye ka mbala liboso na kanisa epai ya Vincent Chiluzi. Soki ayebanaki na ye na Congo ndenge moko wana ezakaka succès national to local ou bien ya province ou bien ya quartier. Mais pona poto to mona ye liboso baleka na kinzonzi oyo bazalaki kosala epai ya Vincent Chiluzi oyo babengaki tribunal. Alors Jazz Kavulu tango asalaki ya ye site na kanisa bino nyonso bomonaki. Azalaki koloba mabe ndenge tilelo asepelaka na batu équipe nationale te. Azalaki koloba mabe na bango. Akanisaki akodondwa sans kopusa na pene na bango. Mais tangu amonaki adondwaki te. Ye wana abendanaki malembe akomisi le ketchu ba jael ba piriye. Nyonso wana poazwa eloko azwa. Bongo kombo ya nani akotanga démission nyonso ya ye moko leader na bango Karine Mokonzi. Jazz Kavulu akomi na poto. Akiti alobi akozonga le 25 akoumela te soki le 24. Alors Jazz Kavulu alongwe bisika yalaki tango akomi awa na la France na kanisa po batu bayeba ye, batu bamona ye, a part batu o bayambaki ye pe batu oyo bayambaki ye po babakisa valeur na ye lisusu likolo esengelaki Karine Mokonzi kaka afula ye en personne. Jazz Kavulu asentiraki ke akomi na paradis, aza kotambola na ange lokola ange Gabriel. Abosani ke azalaki komona Karine Mokonzi ndenge mosusu. Mais Karine ye atamboli na ye na ndenge nyonso ya bien. Etanke Karine bazalaki kokana ye me asalaki nyonso atambula na Jazz. Jazz afulami koleka modèle afulama en tout cas afulami. Nani aloba kombo ya Jazz te. Nani asala émission na Jazz te na Congo partout. Mais Jazz wana atikala jamais kolinga batu équipe nationale. Atikala jamais kosepela na Karine Mokonzi. Même asali sambla nkana yebi atikala te. Voire même ayambi Popol Mopasula. N'émission, mais Popol Mopasula azoloba oyebi dengi biloko wana yo lingaka te, makambu mususu wana o lingaka te. Yepe azopesa réponse te parce que ayebi tangu bakoloba bongo bazolobela équipe nationale pe bazolobela Karine Mokonzi. L'émission o basalaki le 20 mai oyo o bazolobela musique bazolobela ba musicien bakoti to ndenge nini. Mais Karine Mokonzi oyo bafuli Jazz akomi tina niveau wana international
ezala abanda na télévision to na radio, même abanda ki journaliste na présidence, même abanda ki na guerre, nous on s'en fout na kati ya poto. Biso na poto toza na biloko oyo biso toliaka pe totalaka. Totonda biloko ndenge na ndenge ya komona na facilité. Alors grâce ya Karine Mokonzi na équipe nationale Jazz Kavulu oyo azali boso na bino ayebana. Ni grâce ya mayele na ye, ni grâce ya musala asalaka. Mais ye ayina bango na motema moko. Est-ce que bokanisa bien nzembo Karine Mokonzi ma pia promotion déjà ekobima le 22 bien sûr ebimaki le 21. Ye a sali émission le 20 mai. Pourquoi pas alobela kiango atamuke. Surtout émission ngo bazo basé na confinement banda e bandeliti suka. Bazo basé na ba musicien est-ce que bako sala makambo to ndenge nini. Bazo basé na musique ya ba congolais. Alors Karine Mokonzi ezate azali inconnu, ezate azali apprenti, ezate ki absosala bisalela, mais Karine Mokonzi abeti featuring na ba ivoirien, abeti na le grand Mopao songe ya mbeli babetaka li kofite. Azali proposé na kobeta ba featuring na ba wilo na bato ebele ba inospi. Ba musicien ya minene ya kati ya Congo. Oyo Jazz Kavulu soki ba bengie lelo okoyambanga, en tout cas Jazz Kavulu akoyambangu. Ata alobike azalaga soki lesh ninite. Vaut mieux kutu azala lesh niniote. Parce que oyo ye aleshaka. En tout cas ninga nazana posa koyeba yango. Alors lelo toza le 29 vendredi 2020. Nanu kaka asale ata émission mokote ni na kombo ya Karine. Parce que azo basé na musique. Mutu mokote a obligé. Mais le kola a basé na musique. Mission émission ya suka salaki sur confinement. Mais tant ezali sikoyo eloko ezobima e régner na kati ya poto ezali Karine Mokonzi abeti confinement. Mais eloko nini ezangi asala émission même na téléphone même na nini. Est-ce que ayoka kiango te? Non, sa ayoka kiango. Jazz Kavulu ntenga zawana. En tout cas, soki batie na batu oyo bayina Karine Mokonzi. Jazz Kavulu ata bomone na acte mabete menga na bochai na liste d'avance na tchaka e déjà. Jazz Kavulu en tout cas ata ozongisa mwamini d'avance soko sali émission pour na Karine Mokonzi ou bien na live ou bien wapi ou bien au lobeli et logo e bimisika ezali kaka osali musala na yo na tangu ya kala. Communication ezala moke kaka na Congo no wana na Zaïre. Ba télévision chaîne ezala kaka mibale. Soko bakisi na ya Braza. Radio ezala bon. Na yebite soki ba canal combien. Mais alors ba biso kutu eyaki problème ya pile. Alors mais tozako yeba. Kanisa musicien moko abima. Na yebi kute soka yemba combien de nzembo. Na yebi même pas soka wuta wapi. Mais na yoka nzembo ne na radio, pe na yoka na matoi tina ba mama ya batekaka nguba. Balobi musicien wana azako yemba meka meka tobina, meka meka tobina. De Sherinanga bolingo meka meka tobina. Kombo na ye bakolota. Ngana zako yebate soki azotinda biso to lota. Ou bien kombo de penza eza bakolota. Balobi aza susu na mbongo. Cinéma moko ezalaka na ville kombo nango Palladium. Balobi ezalaka ya iye. Alors, tala mutu wana biso toyebi ete, mais toyoki nzembune moko. Toyoki kombo na ye, toyoki vi na ye, de bouche à l'oreille.
na mama oyo atekaka makayabu atindi na mama oyo atekaka mikate esuki na sere oyo atekaka gratana. Alors biso ba oyo tomemaka kaka mbongo moke na classe oyebi toliaka gratana na mikate soko defaki ba galette ya professeur en tout cas okosuka kaka na ki paka non na ki peka te na paka oya ngai en tout cas ndeko nanga ki peka limbisanga na bosanaki ba paka nazolobela ki peka ya théâtre ba paka oya ngai to manga soki mikolo wana eyebele na gara matete ezotekama ya mufude me foko melango ne kenge po soko zwi banyama okozwa fimbu na ndako me yesikoyo Jazz Kavulu en tout cas atiki oyo Karine asali makambo minene soki ezalaki na ba pays mususu ndenge bino bomesana koloba Karine Mokonzi balingaki balobela ye bien sûr pe bazolobela ye na ba congolais nyonso mais Jazz Kavulu ezande pona yo olakisi vraiment lisusu oyina Karine ozalaki kolinga te a déranger monde na bino yaba journaliste lelo yo aza ko forcer na monde yaba musicien ozokangele susu ba goods okangi ya misapi ekokite okomi kokanga ya makolo na yebite soki okose trangle pona otika mokilo yo po okokite ko supporter bonheur ya Karine na sukisi awa botika la malamu ciao Jazz Kavulu fiba oyo ko fiba menga la weba eloko yo fiba kate. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Maman Lazana, chaîne de qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Maman Lazana, chaîne de qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.